Mbote bandeko na ngai na ye lisusu liboso na bino mpona kopesa bino sango kaka ndenge tomesani kopesa basango ya mboka, basango na nkolo lokola biso toza bana na Nzambe. Lokola nalobaki na bavideo mosusu ke na kobanda koyambela bino bato na oyo baza kosinterese na makambo ya mboka. Lokola mpe toza bana na Nzambe ekoampeshe mpe biso te tomeka koyamba basali na Nzambe po bango pe baza na likambo ya koloba po na mboka pe po na bana na Nzambe. Parce que na tango bato basukaka kaka Nzambe muto ayaka kopesa kimia na mitema pe kopesa solution na bisika oyo bato bazokoka lisusu te. Yango na mokolo ya lelo na yambeli bino Pasteur Bob auti na mboka Italie. Donc tolingi tomeka kosolola mwa moke mpona makambo oyo etali ba église na Paris, ba situation oyo bana Nzambe baza kovivre to basali na Nzambe pe na makambo ezomeka koleka na mboka par rapport à ba élection to meka kotuna point de vue na ye eza lolenge nini par rapport ya makambo wana lolenge yaza moto na Nzambe akomeka kopesa biso mwa boyebi na ye concernant ba situation wana. Yango wana nazo présenter bino ndeko Pasteur Bob oyo toyambi na kati ya émission na biso na pokwa lelo. Mbote Pasteur Bob Mbuyi lelo toyambi yo na kati ya émission na biso ya découverte tosepeli koyamba yo mpona kosolola mwa mituna mike towana yango par rapport ya mboka, par rapport ya mosala na Nzambe awa na Europe na mboka lolenge nini yo ozomonela to omonelaka yango tozalaki mpenza na posa omeka koya kolimbolela biso yango. En tout cas toyambi yo na kombo na Yesu, boni santé. Mbote mama, santé malamu. Nzambe akosunga na ndenge otuninga motuna ndenge nini nazokomona makambo ya mboka, makambo ya ba église en Europe. Dans tout ça na lobaka eloko moko Bible yebisi biso que s'il y a des faux, il y a aussi des vrais. Amen. Donc nalingaka vraiment kokota na polémique wana te. Comme la Bible et la Bible est claire et le s'il y a des faux, il y a des vrais. Comme il y a des faux, il y a aussi des vrais. Amen. Et la Bible lobby qui te reconnaître mbuma na fruit na mbuma nango. Donc il y a des actes où tu peux poser ou bah actes où tu peux comprendre directement qu'il est dans le faux. Donc tu es obligé de faire la polémique et belle. C'est pour cela même j'ai l'habitude de regarder ça bateau. La polémique ou pour na renaissance c'était tokoki comprendre mutu na musalo azosala na maloba na ye soki aza na bosolo bi aza na lokota mpona oyo etali mboka. Bon nga problème na ngai ya monene na lobaka eza problème nano ya conscience. Soki conscience eza te tokoki koganga kolobo tokoloba ekoproduire eloko te. Il faut nano premièrement bato bazwa conscience ya eloko balingi na makambo baza kosala na esika balingi bakoma. Soki conscience wana eza te moto akoki koloba okoki monia tozalaki bana mike. Je me rappelle soki ozwi na classe te okomona na ndako bagangeli yo babeti yo mais tozalaki na mama leki na biso moko azalaki directrice abandaki koyebisa toujours baparents ke oyo bozosala eza yango inutile. Le problème ce n'est pas ya kobeta mwana koganga mais le problème eza ya kokonscientiser. Une fois qu'il a eu conscience ye moko akosala effort azwa. Soki nani azwi conscience wana tokoki koloba ogangi kochanger eloko moko te. Oui c'était vrai. Tu bandi kokola tokomi kocomprendre makambo ke classe omoni ozwi te baninga basepeli yo moko ozwi conscience wana obi non occasion ekoyanga mpe na kolinga nasepela ndenge baninga bazosepela. C'est ce que moi je peux dire pour Namboka, ndenge makambo eza manque de conscience. Les Congolais, toujours grâce à kufanda dans l'Afrique d'ici, toujours grâce à koya poto. Au problème na biso ya munene, je dis problème ya Congolais, eza conscience. Les Congolais conscience eza vraiment exaté. Tous en a ba fertilité, mais dans le fertilité tolingi makambo et tolingi excellence. Or, c'est impossible que vous en a fertilité yo excellence. Comment on ça là? Excellence. En tout cas papa Bob nasepeli na réponse na yo kasi nalingaki penza omeka kolimbolela biso penza na kati ya mwa bozindo na point moko parce que wana olobeli yango vraiment à globalité donc en général donc a globé makambo nyonso mpona oyo etali mboka
ke esengeli conscience ya bato esala eza mpenza ndenge wana naza d'accord na yo ke esengeli bandeko na biso bakoma mpenza na makanisi ya malamu mpona kosunga mboka epuis mpona mosala na nzambe lolenge olobi ke mpona basali ya nzambe que ce qu'il y a des faux et il y a des vrais. C'est vrai qu'il y a du faux et du vrai, mais ezande na ba problème mingi o tozomona nango na kati ya ba église awa na poto. Nalingaki yo meka kolimbolela biso kopesa biso to point de vue na yo to makanisi na yo par rapport na yango. Lelo tokomi komona basali ya nzambe bazoleisa bana nzambe matiti nde koloba délivrance yango wana. Omona nayebi te soki bamosusu bakomotongola bana na nzambe mafuta mpo bazwa délivrance na likambo wana yo mone ndenge nini ezaka na kati ya makomi to eza libanda ya makomi. Bon, mpona likambo etali délivrance nga na koloba ke yango kaka nde nalobaki eza na bapratique mosusu eza kosalama toza na besoin ya kosala baanalyse ebele te eza na bapratique otali tu sens qu'il n'y a pas Dieu. C'est comme si, moi, il y a des choses sur nos autres comme quoi spectacle. Spectacle juste pour attirer les gens. Or, ce n'est pas ça. Tous en a besoin de spectacle. Or, ce qui te sali bakabou bien, comme voyez sous, mais qu'est-ce qu'on voit aujourd'hui? Malgré tous ces spectacles, mais mon qui les autres qui ne tous on a ma besoin bakisamarak. Makambo ezoko makaka mabe ba situation ezoko makaka mabe donc pour dire que ba spectacle nyonso wana ce n'est pas utile quoi si je peux dire ezana utilité mon côté le problème c'est d'enseigner les gens koyebisa batu Yesu azana Yesu alingini Yesu alingi amema biso wapi et ceux qui m'ont à comprendre valeur ya Yesu na kati ya bomona qui est Jésus. Moi, je crois que enseignement Yamakas, il faut qu'on même Yesu Ababanda ministère discours ni Yesu Abanda répentez-vous car le royaume des cieux est proche. C'est ça le discours de Jésus. Mais maintenant nous la repentance avant acte na makambo ita délivrance. Mais bino boni ko mema na repentance mais boni ko mema mutu mbala moko na délivrance. Ah, c'est ça le problème. Mon taboki ko ma délivrer. Mais ceux qui comprennent la notion, il y a repentance, il y a robanga nzambe te. Il y a moyen so bandeki ko yebisa mutu a sambeleli mutu abiki, mutu malade ke ya bisi kende kosumuka lisusu te. Pourquoi yebaki ke non? Soko sali lisusu zongi na mabe, probabilité ezali ke mabe wana ezonga lisusu, malade wana eloko wana ekendeki ezonga. Mais aujourd'hui, batu balingi susu ko enseigner batu makambo wana te. Mais balingi ka koyisa mutu kokangoma. Or même ceux qui toke Bible lobi ki nature ya ngomoko eza ko pesa biso leçon te. Mutu moko te akoki kozwa examen en mathématiques soko yebi formule te. C'est ça. Yo lingi ozwa examen mathématique mais ozana formule te. Ozwa te. C'est ce qui se passe. Batu baza na inconscience, batu baza na formité. Formule c'est quoi? C'est le royaume des cieux. C'est ce que la Bible nous cherchait premièrement. Et yo loki yango, cela veut dire que zali na formule. Et formule wana oza nango, eza capable ya ko décanter ba situation nyonso na vie na. Mais batu baza na notion wana na noté. Or, soko tali mokili lelo ndenge muntu a fonctionnaka. Muntu a fonctionnaka toujours par rapport à l'intérêt na ye. Et raison les autres c'est par rapport à l'intérêt na ye, il s'accroche dans makambo wana. Mais place où il y a zomona que intérêt na ezate, ah pour na ye, et ce n'est pas important. Azala wana. Parce que ce qu'aujourd'hui l'église au bandi côté il y a repentance au monde muto bat baboya wana te. Mais ça l'église banda boule ça bat matiti, banda boule ça bat mafuta, au monde la bat baboya. Papa babela ningaki na intervenir wana, siko ba pratique wana. Eza ba pratique moko satanique et démoniaque pour ceux qui tolandi peza na kati ya makomi oza mosai na nzambe. Est-ce que bi makambo wana eza na kati ya makomi po tomoni mpe kolo Yesu kosala ba pratique ya lolenge wana te to ata ba apôtre komeka kosala ba pratique ya lolenge wana te. Siko ba pratique oyo lelo tokomi komona bino basai na nzambe boza kolesa batu ba matiti ko pakolaka basi ya batu mafuta na kati ya njoto kosimba ba mama ata na ba partie intime na bango. Est-ce que ba pratique wana peza eza autorisé ata ke mosai na nzambe? Bon, omoni mutu nature ya mutu soko azana azosala eloko moko eza mabe
akoluki lango toujours excuse akoluki lango toujours façon moko à défendre mabe azosala soki oke eza malamu akoyebisa yo Paul Pierre bapôtre ombre na bango ebikisaki bato Yesu aveugle wana abwakaki soyi abwaki crachat asali potopoto atie na miso abikaki te donc moto akomemela yo toujours baforme mpo alakisi soki makambo oyo azosala eza malamu mais Bible elobi oyo nyonso ezali fruit ya conviction na yo te eza lisumu si tu sens que makambo nga nazomona ezoconvaincre nga te je ne suis pas convaincu moi j'ai toujours dit aux gens si tu sens que tu n'es pas convaincu kokende te parce que Bible elobi oyo nyonso eza fruit ya conviction te ezali komi lisumu et puis c'est ça nga nalobaka il faut pas tosala makambo na sentiment mpona kosepelisa bato mpona kosepelisa pasteur c'est ce qui eza oyo eza koboma même lelo baeglise ezoboma mosali ya makambo yango ya nzambe pourquoi parce que bato bakomi kosala makambo mpona kosepelisa bato comme aza pasteur na biso fo todéfendre même aza na kati ya mabe todéfendre ye ntina suka non soki boza na courage wana te il faut na moment moko tozwa mpe courage akoyebisa motu non stop oza na kati ya mabe voilà nzela ozomema bato eza nzela moko ya mabe tika nzela wana mema bato lakisa bato nzela ya nzambe c'est ce qui est important bongo siko papa wana ozoloba ndenge bible elobi ke eloko nyonso eza na fruit ya conviction na yo te eza lisumu eza eloko nyonso oyo yo oza convaincu na yango te donc eza péché donc wana ozoloba mpona bato basi bakomi na mwa connaissance sikoyo na ka oyo parce que na ndimi te ke bato bazokoliaka bamatiti wana et puis bapaster baza bakokosimba bandeko oyo to bandeko basi to bajeune sere na biso bakokosimba bango baparti intime na bango soki baza na boyebi sikoyo mpasi ezali mingi na bandeko oyo baza na boyebi te sikoyo na ka wana yo okopesa bango tolini oyebi okoki kokosa même okoki komikosa yo moko kokosa nyonso mais conscience na yo okoki kokosa yango te même moyibi ere ayibi na minute wana aza nene esiko mais ere afandaka conscience na ye quelque part ekoyebi so toujours ke eloko wana osala eza bien te donc okoki jamais kokosa conscience na ye bato nyonso baza na bapratique wana bato nyonso baselesaka quelque part ere afandi ye moko na chambre na ye azoraisonne quelque part conscience na ye eyebisaka ye likambo moko par rapport ya baacte wana par rapport ya makambo wana okebi te abundaka même na conscience na ye tika nakende kaka sala boye donc abundi na conscience na ye donc okoki kokosa motu nyonso mais conscience na yo okokosa yango jamais jamais même biso tozalaki bana oyibi mwa miliki oyibi mwa sik mais okofanda quelque part yongo osenti ma conscience na yo eyebisi yo ke eloko wana osali eza bien te ata otiki yango te mais conscience na yo eza koyebisaka o toujours ke makambo wana osali eza bien te motu moko tako même ce pasteur même ce bandimi donc conscience na bango quelque part eyebisaka bango elobelaka bango en tout cas papa Bob bon nakanisi bandeko bakolanda boyoki toli pa papa Bob donc ezala bino bandeko oyo bozokomitika ke basali na nzambe balesaka bino bamatiti basimbaka bino baparti intime ya nzoto boyoki toli paster Bob alobi ke bino moko mpe bolingaka kosala yango parce que boza kosempêche te mpo conscience na bino eza koteya bino ke likambo ozosala eza mabe okomona yo ozokende kaka epuis ozosala yango kaka ata kutu na bomoto boye okomonake kodiesa motu matiti eza malamu te me yo ole yango mpo ozwa lobiko na ndimi te ke lobiko ekouta esika wana nzambe apambola bino bao bakoyoka basalela toli oyo mpo babika nasepeli mingi paster Bob nalingaki natuna lisusu motuna mosusu na makambo oyo ezolekela biso awa na kati ya Europe bino basali na nzambe bapaster bokomeli bamama paster ngando kosika te paster bino bapaster bokomeli bamama paster ngando bino nde bosalaka bikobo bamama paster nde bamemaka mikumba lelo oyo tozomona bino basali na nzambe boza kosempêche lisusu te kosalaka bamakambo oyo eza kokumisa nzambe te
balancere bovandi pe bovandi bata ebele yo okomi kosala na yo ekobo okomi kotambola malamu nyonso na mama pasteur azobomba kaka mpona nini mama pasteur ameni ekulusu ya kobatela ministère na bino. Donc mama pasteur il faut couvrir kaka po soka bimisi secret bato bayebi bato bakokima église bato église ekopanzana donc ya komi komema fardeau sikoyo phénomène wana nzambe kama moto ayebisi bino bosalaka ndenge wana bamama pasteur bazalaka victime na bino. Le problème ya moko eza toujours kane abaki eza likambo ya conscience oyebi eza na eloko oyo esalaka mpasi sur quoi omoni mutu lelo na baeglise na biso lelo makambo ndenge etambolaka na baeglise mutu alingi abala alobiki c'est Dieu qui m'a convaincu nzambe mutu apesi na mwasi wana nzambe mutu aconvaincre ngai c'est bien de le dire mais yo mutu olobiki nzambe mutu apesi yo lobi okomi kochange le côté lobi okomi kokosa point d'interrogation c'est que wana akoseli nzambe nini sikoyo ayebisaki yo donc nzambe wana ayebisaki yo kiswa ye nano et puis na moment moko okotika ye okomi kosala babétise na yo donc ça c'est déjà la confusion donc pour dire que même ekobandeko banzambe okoselaki nzambe makambo ezalaki nzambe te moi je crois bien que soki nzambe ayebisaki yo eza ye azala malamu akoma mabe comme c'est Dieu oyo ayebisaki yo eza ye moi je crois que nzambe akosunga bino nzamba kosunga bino parce que ekoma lokola nakoloba nini ekoma lokola arme moko ya bapaster mosusu mpona kosala mabe ya meme bafrère na église bato bamarie oyo babengami bachrétien tout ça mpona kosala mabe ke o voilà asalaka boye ye aza kutu boye ase comportera boye mais au début tu nous as dit que c'est Dieu. Je me rappelle un homme de Dieu na boye kutu kotanga kombo alobi moi nakamwaka yo oyebisi nga ke non mwasi eza nzambe moto apesi nga yo moko oyo ezosi olobi ke ye te ça c'est la confusion donc wana sikoyo biso nde tokomi kotia doute na nzambe na yo wana nzambe nini oyo alobelaki yo donc alobelaki yo epuis un temps lisusu ayayi biso ke eza ye te yoka mosusu ça wana ezali nga nabengaka yango moto aza na si je peux dire aza nano na posa ekobo na ye abandi koluka façon abomba yango amaske yango asala yango bien amemisa mwasi na ye kulusu donc yo comme oza mwasi donc tu peux pas faire ça nga nde naza mobali nakoki kodéconner toi reste à la maison tais-toi ne dis rien ça eza inconscience si je peux dire donc eza niveau ya inconscience moko grave toloba kaka biblique te mama omeki koraisonner na kibomoto eza normal te c'est comme si ozwi engagement na eloko moko lobi oye olobi nalingi lisusu engagement te même bato tout autour oyo oyaki kozwa engagement bakotraite o ndenge nini bakomona o ndenge nini oyo moto ya ndenge nini azwi engagement kaka ye moko boye achange lisusu baide eloko nini faire changer idée est-ce que eloko efaire changer idée eza ya malamu bi ya mabe ou bien ezali kaka juste ekobo mutu ebandi komanipule yo emema yo c'est ça quelque part yango balobaka délivrance moi je crois à toutes ces choses là parce que yo ozoteya bato mais tu fais le contraire ya ozoteya bato donc c'est toi qui as besoin d'être délivré yo mutu oza na besoin ya bakangola yo pasteur parce que ozosala contraire ya oyo ozoyebisa bandimi elobi soki mondimi ase retrouve na situation wana amisa yo pasteur boye boye d'ailleurs kutu pasteur na biso kutu asala yango ebongo ekosala nini mais kasi yango bible ezoloba na biso ke l'homme donne ce qu'il a yango toyi kosala constat lelo oyo bandeko mingi oyo bazalaka na bango kosambela te ntango bazalaki na bango kosambela te bazovanda na bacouple na bango malamu ntango kaka ye na église basambeleli ye na paster bapamboli libala comme l'homme donne ce qu'il a paster atieli bango molimo ekobo trouble ebandi na kati ya bacouple yango nalingaki natuna parce que olimboleli nga nano na place wana te esika oyo natunaki motuna bamama paster siko mpona nini fo bango bamemaka mokumba ya koprotege ministère parce que paster mutu azosala makambo ya mabe mama paster azwaka mokumba ya kobombaka makambo wana akufa nango donki makambo mobali na osala makambo malamu te parce que au-delà ya kozala paster aza mobali na ye sikoyo mobali na ye azosala makambo moko ya malamu te sikoyo mama paster mpona koprotege église
mpona kobomba ministère ya mobali na ye azo-oblige abomba makambo wana. Donc ce qui veut dire azokufa nango na motema, eske na kati ya situation wana église ekopambolama obe ekopambolama te. Esengeli sikoyo na ka wana lolenge bino bolobaka bino base na nzambe, divorce epekisami. Siko mama paster akokontinue kovanda kaka na ndenge wana, lolenge nini moto aza susu na kimia te, avivre na hypocrisie ou bien asala lolenge nini nalingi nayeba nani boyebi na wateke mose na nzambe. Ngana koloba na question wana ke omoni déjà à se retrouver dans situation wana aboyi ko exposer mabe wana quelque part azo protéger pe bato parce que na kati église nde tozalaka il y a toujours des esprits faibles soki ayoki eloko abomo bato mosusu akozala choqué bato mosusu akokima meme makambo ya nzambe bango bato mosusu to akóma na dégoût. C'est pour cela aujourd'hui au monde moto mosusu azo kobeta azoloba contre ma pasteur azoloba na haine nyonso. C'est parce qu'il est exposé à yoki makambo il fallait pas yoka. Mais moi je crois que ba maman ou le pasteur basala kabon quelque part bazana raison. C'est juste pour protéger bateau ba esprit faible wana bazala ikarité. Et que les autres sont bango mais à côté là toujours bras croisés. Pour moi à 8 ans il y a ko lukape lo nyanzambe. Donc il y a ko senga nzambe apesa maele sagesse. Qu'est-ce qu'elle peut faire pour abîmer la situation là? Et là, on y a koki kosala pour asunga mobali na ye babima na situation là. Parce que et qu'on allait s'émoter ou exposer ma bé à mutu moko mais ba victime ba komi ebele. Mutu mususu aki ko mo kokota même il fait le parce que kaka yoka ki wana pona ye diable a profité place wana pona baby sabina ye alongola ye même pembe nyanzana. Moni bat mususu baboyaka kozala brutal na makambo bongo azotala ba paramètre wana nyonso abi bon oui c'est vrai nga naza ko subir mais ye mutu azosala mabe mais na koloba yango voilà ba résultat kozala bat mususu ekozala occasion mpona bango diable a récupérer bango bat mususu ekozala occasion mpona bazonga na mokili bat mususu ekozala occasion mpo bakota même na makambo wana nasala nini na jouer na sagesse nakanga nanu monoko na nga nasenga na nzambe. Vous savez nzambe alobaka nzambe akoki kopesa yo ba stratégie akoki kopesa yo mayele à travers prière comment obima na situation wana akoki kopesa yo mayele parce que makambo mosusu okoloba boye elelo eleki yo ya mosusu apres koloba ngo conscience na yo ezongi oyebi nzambe elimbisanga mais motu mosusu ayokaki eloko wana oyebi eloko eboti kati na ye te. Un mususu ende moko ebotami. Je me rappelle tozaki bana tozoluka kosambela tout ça. Il y a une fille azaki plus âgée que biso. Et ça dit que la fille a coché déjà à 30 ans zobalate. Et muto azaki responsable na biso bagel. Je me suis amiki kosola na. Atuni abi mais ah Jésus kene mais na mona kayo même obetera bisola le balate tout ça. Et la fille azaki afongoli motema na ye mpona koyebisa nkadre wana lelo moninga nazwa décision na vie na nga na kobala te parce que amonaki ayokaki nini amonaki ndenge papa na ye abandaki kofinga mama na ye abandaki komona ndenge papa na ye abandaki komaltraite mama na ye ebotisi eloko moko alobi mpo na nga mobali akote mpo na nga libala eza na sens te parce que amonaki. Donc il y a des esprits faibles azalaki na baleki babali parce que bango bazalaki esprit faible te bango baresiste babi non soki bango bakokaki koresi te mais biso tokoki koresi basaengage na eloko wana mais ye comme azalaki esprit faible ememeli ye kobanga ememeli ye haine envers mibali alobi ngai na mibali c'est fini plus question. Et ce sont bato abongo nde fo koluka koprotéger yo koki kobimisa eloko olobi opposer acte mais bateau bas esprit faible wana comment qu'on récupérer bango il faut maintenant qu'on mitourne na rapé ba question wana elle na koloba elle na kosala elle na poser acte maintenant tous ces gens là au bazar d'esprit na faible oyo nanu baza mute bango nde bazala ba victime dia parce que bible lobi que le diable azo corroder tout autour na biso azo koluka qui dévorer et ba esprit faible wana elle par côté bible dit quoi. Le berger sera frappé et les brebis seront quoi? Dispersés. Donc, bah faible wana. Moni lion denga ataka moni ba troupeau ebele. Aye a tche bango pression.
na pression avec objectif aza koluka nani aza faible na kati bango oyo ya moni faible wana nde ye abi bon ye nde poids na nga na ko attaquer pour na soye. C'est ça. Je n'encourage pas, naza ko encourager en côté, mais nazo ça l'analyse moko même nga moko na milobela kam. Les esprits faibles là ba kokende wa. C'est ça le problème. Yango moni Bible lobi ke bati musu ba kozala punir sévèrement parce que ba acte musu tozo poser eza ko mema bati mususu na égarement. Ils ont mema bati mususu mosika na nzambe. Ils ont mema bati mususu na perdition. Et bati wana nyos yo mutu ozali source ya kopengwa na bango ya kokenda bango mosika na nzambe. Et ozokomisa bango ba poids ya satana ya ennemi. C'est ça le grand problème. Papa pasteur nalingaki nayeba nalandi peza bokebi na yo namoni lokola yo oza ndeko papa pasteur ozo protéger bandeko no baninga na yo ba pasteur bon ba mama pasteur donc ce qui veut dire bango bakokoma kaka bato ya komema mikumba ya pasi na motema nano mobali na otambola malamu te et puis koyeba kobatela l'église eza mpe mabe te mais lelo tomoni siko au contraire neti likambo moko euti kolekela biso kala te na Paris bino basali ya nzambe sikoyo bino basali ya nzambe okomona netika ya apôtre moko abalaka sere moko na Angola kuna baye kutu nalobaki na émission elekaki na kosala tuna meka koyamba ndeko wana mpona meka kosolola na ye na meka kotuna mpe mwa mituna pa apôtre ye azwi ser akomi awa na selo badiri ya batu ndenge mpe nalandaki ye moko ser azoloba mpo bandeko basenganga natala mpo balingaki napesa toli mpo na likambo yango nakola natali sikoyo namoni ndeko ndenge azoloba alobi ke apôtre ntango akomisaki awa asombi nanu bafilme ya pornographie azwi abonnement ntango azwi abonnement wana apôtre azo komisa ser lokola soki objet sexuel na ye ndenge ye moko ndeko alobi. Et puis, apôtre ti aye koleka na bémission, abandi kokosela sere makambo, yende apôtre abandi. Sikoyo, nalingaki omeka koyoka ngo malamu na bokebi nyonso po meka kopesa ngai différence ya motuna na tunaki yo, ndenge ni ba mama passé ba memaka bikumba pour na protéger église. Et puis, apôtre si ya protéger église. Na sasi ke yende apôtre aye komema makambo na média. Pona nini sere bazaki na bango koyokana te en tout cas sere aboyaki na ye libala soki mpe aboyaki sere ndenge alobaki atunaki pona nini kasi ozoboya ngai ya lobi bakozonga na esu te soki ndenge nini mais eloko ekamisi nga mpenza koyoka sere alobi ye nde apôtre ayaki nano ebandi na média kolobaki apôtre sere aza ndumba ntango akomaki na Belgique abimaki na bandeko azalaki mobulu boye na boye boye na boye sikoyo bien ke bakabwanaki na ndeko mpona nini ye ataki apôtre mose na nzambe akokaki koprotege kondima bandeko te mpo lelo makambo ndenge ebimi sere mpe alobi makambo ebele en tout cas mpo na ngai namoni ke bato babengaki nga mama sophie fo benga ndeko omeka mpe kotuna mwa mituna donc ce qui veut dire bato ebele batutisamaki na makambo eleki apôtre akoki kobomba makambo te ekoprotege siko bandimi mpona nini bamama pasteur nde bamemaka role wana ya kobomba bango bino moko base na nzambe bopanzaka. Bon, déjà, question Anna, mon immédiat est un couteau à double tranchant. Donc, il y a 4 couteaux et puis 4 couteaux. Déjà, par rapport à l'histoire, on a dit en mouvement, déjà, mon sali ensemble, au sommet, CD, au sommet, image pour pratiquer le komoko boy. Et ça, d'abord, premièrement, pour nous, vous allez nous sira ensemble. Ozana mosika ba pratique wana déjà. Oh papa Bob pasteur Bob nangai na yeba mosika na nzambe ni azape mutu azana chere azana nzoto na mai na makila soka tali ba film pornographie lokola ba tuyeuse ba mortal. Mais omoni tozaki ba jeune. Qu'est-ce qu'on a remarqué dans la jeunesse? Ba jeune belé malgré biso tozaki vraiment même ba ningo bazalaki na ba biloko wana. Oko remarquer le moko ba komaka obsédé. Bakomaka attaché nango na ndenge moko moni ke donc azo fonctionner sous normalité pour na ina mutu boza na classe azo betelo kaka ba image ya monaki azo yebiso toujours kaka makambo wana c'est ce qui n'est pas bien
kasi po posa nzoto nano posa bato mosusu baza na makasi na baposa nzoto lokola roi Salomon azalaki na 300 femmes bongo sikoyo soki bapaster mpe bakobela bango na lolenge wana eza lisumu to eza lisumu te bongo soki totali ndaka ya ndeko Salomon paster okolobela biso nini bon wana eza débat mosusu parce que omoni mokili esika tozokende oya ekomi bapratique ebele baoyo badefendre eloko oyo baoyo bapesi eloko oyo mais apôtre Paul alobi eloko moko aloba eloko moko nasepelaka nango na badébat mosusu ndenge kutoke badébat ebele te par rapport ya parole wana abi tout m'est permis mais tout n'est pas utile makambo mosusu ce n'est pas important ekomema yo nulle part bakopesa eloko yango couronne te okoganye eloko te mais pasteur na kati yo te place wana yo moko lobi tout m'est permis mais tout n'est pas utile donc ce qui veut dire Bible eza ko permettre biso tosala nyonso c'est ça yo nde omonaki eza utilité la Bible lobi bongo parce que na suka tu as des comptes à rendre devant Dieu et salo yo lingi soko lingi koboma boma na yo soko lingi kofinga na yo soko lingi kosala nini sala na yo mais un jour liboso ya mokonzi na yo okorendre compte ya makambo nyonso c'est ça le problème ya mwana je me rappelle oyebi nasepelaka na soda romain omingi babaki yesu na ekoloso babeti ye basete bible lobi na 9e heure tremblement molili ekoti bato nyonso babaka te me yabi te nga na kokima te fo natala spectacle oyo ntina suka ekosuka wapi alandi spectacle ntina suka na suka alobi réellement moto azalaki mosali ya nzambe c'est ça sala na yo olingi mais à la fin liboso ya mokonzi na yo liboso ya nzambe na yo qu'est-ce que Dieu akoloba mpo na yo est-ce que oyo aza serviteur malamu est-ce que oyo a mérité kozwa couronne ou a mérité te c'est ça ce que l'apôtre Paul voulait nous dire que tout m'est permis ça yo lingi mais un jour et ça lokola même tomonaka baministre lelo aza koyiba mais jour eza bakokanga ya kose retrouver libo nazoba baministre ya Afrique te oyo loi existaka te mais parce que nzambe na biso c'est un Dieu de principes et de lois Dieu fonctionne avec ses principes et ses lois donc un jour okozala liboso na ye et okorendre compte ya makambo na yo c'est ça le problème suka de yango wana yo pasteur lelo okoseli mwasi makambo mwasi nde mabe ye boye raison nyonso mpo oboya yo bien raison nyonso mpona oempêche ye aloba te akanga monoko mais ye bango un jour okorendre compte okoki kokosa ngai okosi église mais okokosa nzambe te mpo bible elobi ke eloko moko te ekoki kotikala ya kobomba na liboso na nzambe même conscience nazongeli lisusu conscience ere oza koloba bongo na media olobi mais oyo moko ozongi conscience oyebi ke outi kokosa yo moko oyebi ke nauti kokosa makambo na alobi c'est ça okorendre compte nango et ce jour là yango nayebisaka bato spectacle ya solo nano esalama te na mokili spectacle eza jour wana oyo nzambe tongongi ekobeta nde tokoyeba tokobanda kokamba na oyo mpe ake boye na ye mpe c'est ça nalobaka spectacle nde yango tokovivre spectacle ya solo mokolo wana en tout cas nalobi ke vraiment pasteur Bob namoni bino basali na nzambe bokokota mingi lifelo na babible na maboko parce que makambo bozosala bana na nzambe mpo mama pasteur mpe aza mutu basi mpe baza bato epuis nalingaki nasukisa na eloko olobi yesu alobi nini alobi bato ebele baza kotanga kombo nanga me mokolo wana ngai yesu nakoyebisa ye nayebi yo te amen. Papa Bob, pasteur Bob nazalaki kolinga ndenge olobaki susu ke ozoloba kaka ke eza likambo ya conscience donc mpo na yo likambo nyonso wana eza kaka ke esengeli basali na nzambe conscience ezala epuis un jour ndenge bakotelema liboso na nkolo korendre compte ya misala na bango mutu na mutu nayoki mpe ndenge olomeki koloba ke ndenge Jésus akolobela bato mosusu na mokolo asuka ke je vous ai jamais connu, vous qui commettez l'iniquité. Donc, pour nayo, au moni obsenga na ba pasteur, bandeko na yo, baninga na yo, ba collègue na yo musala ke bazala kaka nde na likambo ya conscience na bango sala, baba nzambe nanu liboso, po bana na nzambe
baza bapante na kolo namoni lolenge soki nalandi malamu réponse na yo ezali yango wana. Nakoba vraiment yango wana parce que yo okoki koyebisa nga te sala eloko omoni meme mwana na ndako oyebisi kosote na bakiti te e mwana azomona yo moko mama ozosote donc ozopesa exemple ya malamu te akokontinue kosote mais yo ezobisi kosimbo te kosala bote yo mpo osalaka yango te automatiquement ekosenga baeffort moko ebele te mpo omona mwana respecte malobano. Comment yo okoki koteya motu banga nzambe yo moko ozobanga nzambe te? Comment yo motu okoki koyebisa motu ekobo lisumu yo oza na kati ekoko? eza compliqué donc oyo yo oza koteya eza kaka mateya te oyo ozoteya bato eza mpe mateya eza koteya yo moko mpe oaplike makambo ozoyebisa bato. C'est ça. Donc okoki koyebisa nga te banga nzambe yo ozobanga nzambe te. Exemple ni ozopesa exemple ya malamu te. Exemple eza malamu te. Donc cela veut dire que mutu omoni mutu mosusu azosala mabe azose référé na mutu moko toyokaka ngo meme lelo oyebisa mutu mwana même mo bapaster bosalaka ngo. C'est pourquoi? C'est parce que amoni ozosala mais yo ozoyebisa kosala ngo te yo ozosala. Et ça compliqué. Bon, pasteur, poto suki sa motu émission na biso. En tout cas, la lingina tikelo maluba pona ko pambola ka meme bana na Nzambe. Nazaki na mutuna moko asuka ya komeka kotuna sikoyo selon dolenge yo ozomonela et selon yo ke basali na Nzambe ndenge bazosala bongo eza malamu te eza ba pratique malamu te. Sikoyo tina nini litomba nini eza siko ke bana Nzambe bakende na église et pas na bino basali na Nzambe o boza kotambola na lolenge yango nalobaki faut toyebaka mbuma donc fruit na nzete nango omoni eza important tozala na église parce que soki ozwi bakoni osangisi opelisi moto omoni moto ya ndenge epelaka soki ozwi koni moko kaka na kati ya bakoni wana epeli moto makasi otyango mpe okomona moke moto wana eza kobomana ti et puis na soki bomani mais tant toza ensemble toza kose soutenir toza kose édifier entre nous ezosala ke baoyo baza faible batelema baoyo bakweyaki bazwa makasi ya kotelema to continue. C'est ça litomba oyo ezali. Donc nakoki kozwa raison te c'est pas parce que baéglise bapaster bakomi boye ndenga na non sambela nzambe oriente oyo esika baza kotosa ye baza kobondela nzambe na bosolo na vérité na bosolo nyonso akoindike. Merci beaucoup pasteur Bob ke tosenga na nzambe bana nzambe boyoki ndenge pasteur Bob alobi tosenga na nzambe mpo nzambe oriente biso bisika ya malamu mpona kokende kosambela. En tout cas mbala sima nakanisi pasteur Bob tokozongisa lisusu na kati ya émission ya mbala sima oyo olobi na biso lelo eza déjà ebele namoni la prochaine fois okoya kolobela biso mpona makambo oyo etali vraiment bino basala nzambe bamama pase bakomoboya bino ebele mpo makambo ya mabe eleki mingi bamama pase batomboki donc il y a une révolution ndenge bafrançais balobaka voilà donc bamama pase basali révolution ya koboya basala nzambe mpo bazotambola lisusu malamu te mbala nsima tokobengisa lisusu na émission na plateau mpo ya kolobela biso lisusu lolenge nini yo ataki moto na nzambe oza komonela phénomène wana oyo ekomi ebele badivorce na kati ya bakupe ya basali na nzambe na kati ya Europe awa même kaka na Europe te na Afrique na mokili mobimba lelo eza une phénomène terrible basali na nzambe divorce eloko pamba donc bamama pasteur balingi na bango sukokanga mitema te natikeli micro mpo pambola bana na nzambe soki oza ndo basuka comme ça tokabwana na émission na biso. Le basuki ezaka katamba pambola biso soki oyemaki lelo maki tolobi je n'ai pas vraiment kotanga baverset Jean Pierre Bouinon c'était juste pour conscientiser bato en disant en parlant baverset biblique mais prochainement ce qui nous va permettre de refongola ma Bible pour expliquer makambo mosusu malamu. En tout cas nzamba pambolo papa Bob merci vraiment na présence na yo
topambolami ebele nayebi ke bana nzambe mpe bapambolami ebele en tout cas mpo na ngai nasukisi wana nzambe apambola bino kimeza na bandako nyonso bayo. Arrêtons les guerres.